Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image elo na osenga yo chicote bango. Edino image panza sango ya Congo. Expliquez nano ezali nini ndenge okuti yango. Vas-y, pas dis-moi, explique-moi, c'était quoi Bah c'était, j'étais arrivée. On m'a déposé juste là, en voiture. Ouais. Et là, j'ai trouvé le sac ici. Même quand on est venu là en voiture, moi je pensais que c'était un rat, c'était quelque chose. Là, quand je suis arrivée, j'ai vu, j'ai sonné la porte. T'étais même pas là, j'ai même pas vu ta voiture, t'étais pas à la maison. Tout d'un coup, j'ai vu ton portefeuille là. Ici, Et pas j'ai de- sonné là, ici, ici. Devant Là, la j'ai porte même de la pas maison. touché. Ouais, j'ai même pas touché rien du tout. Personne n'a touché. Oui. Elle est toujours là, Oui. dans la même position que Oui. j'étais venue. Elle est toujours là. Même quand t'es arrivé, il est toujours là. J'ai sonné, j'ai demandé à Evelyne si t'étais là, si t'étais venue. Et Moi, je pensais que les petits ont bah, boire en la télé, tu vois. Et non, il m'a dit non, il n'était pas là, on l'a déposé là. Nous aussi, on n'a même pas touché depuis qu'on est arrivé. Donc okuti yango na porte boye, babwaki porte ndenge ezalaki na nini, na Oui, oui, kati. oui. Evelyne. Donc mais moto atouche te. On t'a touché, t'es. Personne n'a touché. Personne. Eugénie, yo bengelanga na bengelanga police ya nini, bengaka 17 mbala moko. Personne n'a touché. Hein? Moto te asimbi. Bengelanga poli po mbila fo ya nano asila nini. Donc sac yango biloko nyonso bayibaki, sac déjà liboso babwaka na porte ya ndako yango oyo bana bafongoli bakota baya boye bakuta sac oyo libanda. Donc voilà bapreuve ebandi ya komona oyo bayibaki na kati yaki na bapasseport na nga biloko nyonso tout nanu te. Donc tolingi kosima nano te, tozala polise ye moko aya aya ye moto akoyeba parce que nde kaka tolobaki. Donc sac oyo nazala nango yango oyo oyo bayibaki nyonso na kati na bapasseport na bapermis na nyonso na bacarte bleue, bacarte vitale, tout ezalaki awa. Voilà. Donc voilà les épreuves déjà. Donc on peut pas tokosimba ngo nano te, tozela. Donc là yo okomi ozalaki yo bozalaki na nani aotika osara. Hein? Oui, allô, bonsoir madame. Bonsoir monsieur. Oui, je vous appelle, je suis au 5A rue de l'Égalité 95 230, c'est monsieur Kizola. J'ai été Dans cam quelle commune? Quelle à commune? Soisy-sous-Montmorency. D'accord. 5 rue de l'Égalité, vous m'avez dit? Oui. Donc rue de l'Égalité à Soisy-sous-Montmorency, qu'est-ce qui se passe? Oui, j'ai été victime de cambriolage le 20 juillet. À Le la 20 partie- juillet? Oui, le 20 juillet, oui. Ah, mais là, Bon. monsieur, on est le 2 septembre. Voilà. Mais c'est ça que c'est pour ça que je vous appelle. Donc là, à ma grande surprise, j'étais au restaurant. Mes enfants, ils étaient partis au McDo. Là, ils sont retournés. Ils ont trouvé, il y a un sac, mon sac à main, qui avait tous les documents à l'intérieur, passeport, le permis, tout et tout, a été déposé devant la porte de la maison. Et par contre, dans les cambriolages, j'ai été victime de coffres forts, plus de 30 000 D'accord. euros. Et Là, tout. le sac, vous l'avez touché, monsieur? Non, non, on n'a pas touché. C'est pour ça que je vous D'accord. appelle, parce que Et je là, ne fais le pas sac, il a été déposé devant chez vous? Oui, devant la porte de la maison. Donc, le, donc, Donc- le vol, il a été effectué au mois de juillet. Oui, ça a été, oui, suite au cambriolage, ils ont cambriolé, ils ont cassé la porte d'entrée, ils ont pris tout, les affaires. Les... Donc là, vous étiez dehors? Oui, là, parce que je suis patron dans un restaurant, j'étais au restaurant et les enfants m'ont appelé. Et là, je suis retourné pour venir, pour vous appeler. Donc vous avez retrouvé devant chez vous? Et ouais. Sac à main, Louis Vuitton. À l'intérieur, il y avait le carte grise. Donc les le sac à main, le sac à main Louis Vuitton, c'est le vôtre? C'est le mien, oui. Evelyn, take these things already here. Oh, put these things upstairs, please. Sarah, what of logo likolo? Donc Sarah, il y a un costume de mon non? Moi, Non, bah, moi, mutu na koti na moni. Ok. Move this Les thing, temps, the c'est thing, ça the dépend. streaming, the C'est ça thing. dépend s'il y a ça. Oh, Move something oh, oh, Ernest. C'est ça dépend, il y a temps, il y a Ernest. Faut calculer na temps, il y a Ernest. Oh, bah, Vous touchez pas le sac, monsieur? Oui, on ne touche pas là, on est devant la porte là. Donc. Donc dedans, Bonjour, il y a le tous les douche, documents administratifs? On n'a pas ouvert. On ne sait pas parce que oui, Ne il y a- touchez pas. ouais, il y avait Mais tous comme- les documents. Vous savez- mais vous savez que c'est votre sac. Oui, c'est mon sac, ouais, c'est mon. Même. Là, vous l'avez pas ouvert. Non, non, pas, ouais, pas ouvert. Ok, quittez pas, monsieur. Oyo obengi ya yawa. Nabengi police centrale. Centrale sikoyo azo contacter sikoyo ya awa mpo baya. Po baya police scientifique moto aya azwa ba empreinte. Centrale baza oyo. Yango tokipa Paris ti. Regarde, là, ça va Ya sikoyo s'inverser. baza ya commune awa. Ya mairie awa. Donc okobenga oyo ya mairie te, kobenga centrale. Non, faut benga centrale. Nabe bato oko Etienne, nabe oyo aturo so moto akufa akufa bayibi nga trop. Ya so yaya, ti bakombo ti motema nabe penaki so na nganga na okota. Etali nga te, nabe nganga na okota. Eh yaya, nga confinement naluki mbongo na nga na pasi, nayebi kisi te. Nayebi kisi te, namoni pasi mpona mbongo na nga. Eh mais non. Monsieur? Oui madame. Oui, on va vous envoyer un équipage dès qu'on a un équipage de disponible, d'accord? Mais vous touchez pas au sac. Ouais, on touche pas les sacs, dans le sac est toujours devant la porte. On est là. Très bien, madame. Monsieur, pardon. D'accord, merci. Je vous en prie, au revoir. Au revoir. Voilà, bomoni saki yango oyo bamiyibi oyo bayibaki baye kobwaka bande yango babwaka biloko moko moko. Nalobaki so moto akokufa akokufa cette fois-ci. Boyibi nga trop, boyibi nga trop na restaurant, bosilisaki boye ti na ndako na nga mpe nalalaka na mwasi na na bana na nga, boye bokoti boyibi na be na kotika yango te cette fois-ci. Donc nde bayibaki baye kobwaka saki, bana baye bokuta saki yango, on n'a pas touché saki eza wana. Donc tozozela sikoyo police scientifique azoya akoidentifie. Donc na kati ya saki ezalaki na passeport na ngai, ezalaki na na kati ya saki oyo ezalaki na permis, bacarte grise ya mituka, fale kende Afrique na conteneur na mikanda nyonso to eza na kati wana. Botakana eza ya kovimba. Oyebi ti saki nasalela clip ya machine à voter yango wana. Donc bana baye bakota boye bakuta saki libanda, bango bansi kutuke papa aza libanda. Ah, donc voilà le sac est là. Yango oyo asimbaki na Yango oyo le roi de la forêt asimbaki na machine à voter yango oyo. Donc Etienne, kota na père Etienne, yo kota na kati. Bato basakani nanga mabe père Etienne, basakani nanga mabe. Na restaurant baya babuka deux fois baye basali. Ya ndako su pareil. Nauta after na yabo na ndako bato baza te tutu na yakuta ndako tu mobimba. Ya tour na otika ngo te. Ya tour na bebe na somo tawa. Ouais, bazoya babenga police scientifique. Ayibi na ye soki ayitika azongisa sikoyo. Te, samedi ke yasi esenga te, nazoki résultat samedi. Samedi osengaki kobanda semaine prochaine ozwa ba solution. Yango ebandi. Ntai nabayi pena oyo pena nabayi pena nge Nzambe aolimbisa nga. Soki nakota nakota na lola te. Mpona likambo oyo base na ndako nakota lola te. Eh, nga na maladi oyo yaya na ba risque ya confinement na lungu ba risque la ke tuna tekaka tabalanga na kwanga. Omoni opasi tovanda na ndako na yo bobateli maladi na bino biki na yo. Mais nga na ye na ndako na na bomi mbongo na yo oyibanga mbongo. Ah mais non. Ah mais non. Ah mais non. Soki toke pena mosika. Nakende na baye pena ke soki ekota tina wapi ekota. Eh. Oyo na ngi sujet te. Ebana opamba mbikutu kesiko se me repose à paix. Abana papa lango takufi na ye pena abana ngaka bi bato basali bongo. Mwana nga bakolakisa bakomonana. Tala makambo mosusu baoyo balobaka lelo ye akufi. Ye kuta silika na ndenge moko abi ah mwana fai nazala tanga biso kuta yenda baka baboma yo ti. Biso kuta yenda baka baboma yo. Ya oyo mpenza nakotaki bikotakota. Donc nde balobaka ekisi na ebe ekisi te. Ya oyo nabe nakotaki bikotakota. Na mutandu nakotaki mpena bikotakota. Yango. Nani? Oyo mpe nakotaki bikotakota. Donc monde kaka bandi koya kotika boye. Esili te. Mbongo oyo nyonso baliaki mbongo bakotika mokili oyo. Nalobi na Nzambe na olima nakota lifelo mpona point oyo ya ndako na ngai. Nga la na bana ngo okoti na chambre ngo buki ozwi mbongo ozwi coffre fort obuki ozwi mbongo boke nango. Eh mais non. Nga mbongo akisi te. Nga mbongo na nga ezalaka ya Nzambe. Mais ntango bato bakotisi yango bakanisi na ndenge mosusu, nakende yango na ndenge ya bonganga. Na bonganga resultat nango ezali. Namona kisenso, nabotama na kisenso, nabeta bale, nasimba kisi ya bale. Nasimba kisi ya mbongo te. Nayebi mbongo ya kisi ndenge ezalaka te. Eh, mbongo ya kisi nayebi te. Nayebaki nde ya bale à l'époque. Mais na poto nabeta bale, nasimba kisi ya bale te. Donc voilà. Nabimaki nango te. Nabimaki nango te. Ouais. Te oyo mpena nakotaki mpena partout. Samedi nazwaki résultat bayebisi nga ke non, à partir de semaine prochaine tu vas commencer à voir. Donc nakendaki na magasin metro bayebisi nga bayebisaki nga bato bamiyibi bayaki basomba na carte na carte ya, ya magasin metro ya restaurant bakimi ba image ezali lelo oyo kaka lelo mokoni mercredi esili te esili te boyoka résultat boyoka résultat nabaye mpena biake oyo akokufa kufa nandimaki likambo na baye mpenaki nazwi mbongo na ntina kisasa natina mbongo na kisasa partout bandeko nanga batamboli kota mama kota papa batambolaki mpona miyibi saki yango oyo saki yango oyo tozela police scientifique azoya atya bampedo bango mpo bakende na saki bayebi makambo bamoni baye kobwaka saki na porte eh. Eh. Bayebi makambo bamoni tala saki nde babwaki na porte yango oyo boyebi saki oyo sac le roi de la oyo tosala machine à voter nzembo machine à voter yango biloko nyonso ya na kati yango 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 te ya solo ya solo euh, mbala premier ministre na otika te oyo mpe nakende mosika nalabaki naza motandu ekotaki mpena partout nalongola bato balongwaki senso bakenda bakenda euh, na congo central bakenda mpe na village natal mpe papa nanga bakundaki na kisantu bakendaki euh, tata mwasi nga mpena bakenda mpe na ntina na binga bi naza na posa moto asali nga makambo fo alakisama eh. Eh, nabaye mpena kende soki nga oyo bamekaki bamekaka nga te donc ti lelo nazalaki na restaurant bana babengi nga papa tu es où ngabi pourquoi oh, on a trouvé ton sac devant la porte Mami, qui, a, qui commence devant la porte donc na minute na uti restaurant toye mbangu toye mbangu toye kuta boye saki libanda wana baboki saki liboso ya porte et puis kaka dernier, dernière cérémonie oyo famille na ngai basalaki na, na congo central eyaki samedi bayesaka kobanda semaine prochaine omona baresultat résultat yango oyo. Donc déjà nde bautaki na métro komeka na métro déjà na métro déjà caméra déjà image na mosusu ezwaki déjà donc bana ya komeka baeffet makambo mpe babanda komeka baresultat yango ozwama déjà ebanda ozwama déjà donc balandi nga mpe bien donc ntina ke restaurant nakomi na restaurant bakanisaki na na moziki la plaine nayaki na moziki la plaine te oh, nayaki na moziki la plaine mpo napesaka mbongo naleka bomoni résultat yango oyo oyo mpe nabaki ke soki nakokota lifelo nzambe akolimbisa nga nakondima nakota lifelo me bana nga bakende na lola nabengi nga nakondima nakende lifelo me bana na nga bakota na lola eh, nakonfirme na mpasi nayoki esomba ntaba na ngai ya mpasi naye nasombi bakoni baye batumbi nake nazotekela bato mpo balia donc yo osali no mpasi te eloko te oyeka na ndako na nga eh, oye noka na ndako nango obuki noko omonake egenie bavoyage na bana bake eh, libanda yo yo okoti na ndako obuki nga ndako ozwi biloko nyonso oke nango ah mais non mais non te yo mpe fo kona olobai nanga ke kokota nganga eza mabe te olobai nanga so ozosika nanga te na soki nga bino kondima oso na kufa na kufa bonjour ma papa ça va oyo bana nabaki donc euh, moi te euh, trop c'est trop boye bobuki nga restaurant deux fois bobuki première fois bozwi biloko boke boke su bosali nyonso tu nayebisa bino nga na motandu na moto basakana na nga te eh, na motandu na moto basakana na nga te tozala police scientifique azoya azwa baempreinte apres baempreinte esili te ata leta osala oyo aye leta me ngai kutu mambo ya leta te ngai na bino kaka nde bokoko nde ngai na bino kaka nganga kaka nde kisi mpo nzambe babi rendre à césar ce qui est à césar à dieu ce qui est à dieu ya nzambe nazalaka ya nzambe nazwa baptême chrétien tout catholique tout me na oyo bosali nga nakoyeba banani oyo bosali nga bongo nga kaka résultat na ngai nangi namona bayake na mokolo mpe na bopa bayebisi nga résultat suka ke bato basali nga boye motu boye yo moko yaka ozonga oyo oloba saki yango oyo bomoni baboka na porte devant porte kasi place bazwilaki ti baye kozongisa bakoki charge te charge bakoki te. Te toyebi te ntango mpe mbongo eza na kati, toyebi te. Nga bombila oyoka mpe ya solo, ayoka mpe mbongo eza na kati mama r oyo, me mbongo nyonso ala ayo ekoka te. Mbongo wana nyonso ayo ekoka te, ata batika so atia ata na mabongo awa etiele esanga bien yaya. Bato baboma ye nga te, nanga kufa AVC te. Ebi nakota boye, namona mpena ndako epanzanako na mata mbango na likolo ya chambre namona kuna nala fondika porte boye, naka na telefone en ligne na nani na partout, mobala Gidi na Londres, po tosola makambo match ya Londres na maison mère. Nakoma nafongolaka porte boye, nayebike ndako moto aza te. Nafongola ndako, namona éclairage, nakota kuna nga natala boye, kuna nyonso babuka vitre nyonso, mabele pan. Natala su vitre te, namata bongo na chambre, mbango mbongo namata, nakoi nakota na chambre lokola itanga mpe mbongo ezalaki. Navanda na mbetu, navanda na mabele yaya, inafini mabele nga tali e sino abulenga bi. Est ce que Eugénie azongi awa to bayebisi ye likambo? Nakomi sikoyo na baéquation na bi, oh, bazongi na bana to bazali likambo to nini? Non, nabi non, soki Eugénie azongi, me bakobuka vitre te. Naya juste yaya, nata bapanza mbe tu, bapanza tu, bapanza, bazwa mbongo, bakenda. Oui, oui, nyonso bazwa yaya. Naye motu nakobela AVC, nakufi mpe mbala moko paralysé. Ndenge motu nakobela AVC, kufi na paralysé, nayakaka na mokolo yango, nayaka nata soki na poche nayaka na 1400 ya recette ya mokolo oyo nasali na restaurant. Oui, oyo mpe nayebi so moto akokufa ye sonisa nga oyo gofi oyo ndima nganga na Kisasa to ngabi te. Famille na nga mpe basiliki, bamoni ke ekomi trop, c'est trop mpona bachef de famille, tout le monde, kota papa, kota mama, abilaka ke non, bakomosala yango trop, parce que biso problème na famille, yo toza chef de famille, moto okipaka famille eza yo. Donc soki bakomosala yango bongo, toya bato te. Oui, toya bato te. Omoni résultat sikoyo lelo. Ye sonisanga père Etienne, asonisanga Génie te gofe okoma nganga, bana ozwa risque te, ngabi te. Famille na nga moto etambola pa kota papa, kota mama. Soki risque bango bazwaka, soki eza na bana na nga basigibi te. Soki ezalaki kende makambo nalobi eza lokuta, ezongela nga, parce que Bible alobi bongo te. Soki osali moto likambo, ezongela nga. Me ngai nayebiki bayibi nga mbongo, basali nga nyonso to naodéclare oyo basali nga na ndako, nazwa problème te yaya. Nabimisi plus de 1000 $, oyo ekeki sasa badéplace bake ntina bakongo central. Nga papa abotanga aza Montambe, mama abota papa na nga aza moto ya Bandundu. Donc les deux provinces wana bakoti, les deux provinces wana batamboli partout. Et puis samedi, samedi kaka esengaki noko banda semaine prochaine mona barésultat yango. Résultat te yango, résultat ma Suzana, yo oyebi, omoni soki résultat ma Suzana na restaurant ata na bandoki mama bato basali nga boye, zala no calme, omona makambo na kosala bango. Omoni résultat lelo, ma Suzana, ondimi sikoyo lelo Nzambe azali, Nzambe azali. Me motu asalaka mabe alingi Nzambe te. Ouais, mama président du Clinton na bokoko ko na bokoko te. Botamba bamiyibi bayobwaka saki déjà, bande yako kotika biloko malembe malembe nde bayibaki. Baye lelo, bana baza surpris, bafongola ndako, bayakuta boye saki libanda, babwaki saki yango oyo. Yango tozela police scientifique ya kotala soki oyo ezalaki nini. Depuis le matin, depuis le matin, quand tu n'as pas mangé, Yango. je suis fâchée. Omoni maître Botamba, bayibi te, baye kobwaka nde. Avant de sortir, est-ce qu'il a mangé sa, Ma sa bende. nourriture? Il avait jeté, non? Voilà. Donc, je suis fâchée avec lui. Wana bango te, bango wana po polisi yango nde mabe yango nde bawumelaka likambo wana. Ah, moko bayibanga awa, moko bayibanga awa, baya baya ndenge moto bawumelaka te. Il fallait obenga bango Baya après ntango ozalaki na restaurant po baya Te, nakoya kobenga no te, funa mona épreuve te. Omoni ezali preuve na téléphone. Mais lelo lelo mpe lokwa na air oyo déjà boye bawumela mpe te mingi te. Parce jour yango wana baya eukis atala mwana otala papa Atala siliki. Ça va? Kuna kota. Aza fusela mema ye. Atali na elongi moko. Bato baboma ye nga te, père Etienne, babomanga mabe yaya, babomanga mabe oyo okuta. Tala sikoyo na miniti oyo na babukanga bagarde nomoi te, biloko nyonso ndenge pa do na miniti oyo do ndako, biloko nyonso funa soma, biloko tout ozongisa décoration ya ndako na ezalaki, bamesa ebukana mpona kofuye, baarmoire ebukana mpona kofuye. Donc ozwa sikoyo décoration nyonso ya ndako, donc eza ochange, donc ozobandela ndako ya zero na biloko nyonso na mbongo ekenda to ekenda. Ma Suzana, omoni nde saki wana okoprotege, oluka mingi, omoni ma Suzana alobi saki oyo ndenge wana okoprotege yango, omoni. Voilà. Voilà. Voilà, vous aurez les images tout à l'heure. Toujours quand pour téléphone est chargé, les police scientifique à Zoya. To chabino en ligne botala, nyonso mingi zande ba kozwa ba ba empreinte tout tout pour akende. En tout cas, merci na bandeko nyonso bo soutenir ngai pendant 7 ans. Bolimbisa ngai balobi ke Nzambe aza Nzambe, mais soki moto akomi kokota ntina ndako place olalaka, ekomi mabe makasi. Parce que epai bana balala bakota yango te. Yi bana na restaurant ya problème te, mokoti ntina ndako. Donc voilà. Et puis nana père nanga spirituel. Père Etienne Yeyo. Père Etienne Yeyo. Voilà. Merci moto moko bien. Oyebi kaka toza ya Nzambe. Merci beaucoup, merci. Si Dieu pour nous, qui sera contre nous? Donc, tozalaka Nzambe apesaka biso nyonso to ata moto ya mokili ameki biso. Ngai azalaka Nzambe, nayebisa bato nyonso to ngai azalaka Nzambe. Na charge ya famille, famille na ngai eza na charge, nayakwa likonzi ya famille. So yo omeka ngai mpe osala ngai boye ata mo. So famille wana nyonso wana nyonso baza bongo, baza na nani? Et puis banga moyo mpe bana na posala nga. Bosala nga boye mpona mpona sali noni, nayibi bino te. Et puis mbongo na ngai naluka yango na resto. Ngai kutu finga ngai moteki ntaba. Finga ngai moteki kwanga, naza d'accord. Mais oyo oyiba nga mpo ya nini? Omoni sikoyo yo moko mpa oyibaki oyo obwaka saki na porte. Mo ndenge oyo obwaka. Nano osisi te papa. Oyo eza premier soin. Omoni ndenge obwaka saki boye na porte, eza premier soin. Deuxième soin, nga no futi kuta na tête à tête. Nayesaki police, hein, bosala bino enquête, mais j'aurai les gars. Mais ça, la police me l'a dit, cette fois-ci, j'aurai les gars. Pourquoi tu dis ça? Parce que j'ai été cambriolé au restaurant à Saint-Ouen. 2 fois. Là, maintenant, ils sont venus chez moi à la maison à 95. Cette fois-ci, je dois aller loin. Donc, ceux qui ont la même police scientifique, mais c'est bon, qu'est-ce que je vous ai dit? Je vous ai dit que... Hein? Oh, bango te. Oh, bango te. Mais le gars, bah, héros, bah, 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 cette fois-ci, vraiment, c'est la police qui non. Cette fois-ci, je dois aller loin. Donc voilà les épreuves. Parce que semaine passée, bah, dans le magasin métro, pas ibiso sur ma blog entreprise, bah, ibisinga makambo, ibisinga. Qu'il y avait les gens qui sont venus acheter avec la carte de votre restaurant. Quand on a voulu appeler la police, ils ont fui. Mais je m'en na ok na mama lema. Bakima mes caméras ça. Mais preuve eza ebele qui est déjà hier. Bazwaki bango quand même. Nazo bango na maboko kala te, bomona bangi na otiela bino ba image ya bato wana boye na ba titu tutu, ba olapa ba okimaka na se bango ke non, nga bato shanga te. Natikaka ya restaurant na bona nini te, mais bokoti na ndako na nga. Ndako nga nalala boye bokoti pena bokoti na chambre na nga bopanzi. Mbongo nga ya pasi na zwi ya ntaba banda tambola ye. Ah mais non. Nga oyo ndima bofinga nde bofinga nga mbongo ya ntaba, moteki ntaba. Oh mbongo ya ntaba banzembo ebele ndako yango tala pavillon yango. Hein? Ndako yango te, pavillon yango. Hein? Navanda navanda na teke omati ba escalier ba ascenseur molayi non. Yango oyo. Ndako yango tala. Oui. Ya boye bobuki ndako, bokoti na bino, bozwi na bino mbongo na bino moko ya facile, botikali na bino kaka bongo, boye bozwi 30 000, bozwi na 15 000 $, boke na bino yango kaka ndenge wana, kwa mbongo yango na lokotela ye bino yango. Parce que ntango bato mosusu boyaki, oyo pourquoi atiaki mbongo na ndako? Na loi awa tozali na temps confinement. Mbongo nyonso nde oteka, nakoya kotia yango na banque te parce que les banques c'était fermé. Et deuxième, tant que je suis patron de deux entreprises, échafaudage na restaurant Seka, na na droit ya kobomba mbongo na coffre fort. Donc mbongo bakobomba ngo na maboko te, faut bomba mbongo na coffre fort. Oyo l'État reconnaîtraka, même na hôtel. Soki na hôtel, batia na hôtel oyo de luxe, batia coffre fort na hôtel. Batia coffre fort po moto azwa nyonso to ya valeur, bijoux, les objets en valeur, batia ngo na coffre fort. Donc nga na coffre fort bayibaki avec na facture oyo mbila amonaki na facture ya coffre fort oyo bayibaki. Bamema. Na coffre fort ekendaki ya. Nyonso to ekenda ya. Ba natika na kutela hôtel. Bavuzu na tout ekenda. Yaya, nakuta ni 1 centime na ndako. Ni un centime. Nakuta te? Nakuta eloko te? Neso na nganga petit non oyo kapeta biso na kwei na kufi na kei. Na mona oke rien parce que beta ba boloka ba risque bango belo ka la vie okufi te bonga na makambo mbongo. Lelo sikoyo bazoki mbongo. Bona ozwa te. Aseka mbongo ezokota. Donc voilà. Donc voilà donc euh, la famille merci beaucoup. Notre téléphone à charge pour la monnaie kata. Voilà les épreuves aujourd'hui où nous sommes. Le sac qui a été volé, retrouvé. Mais retrouvé, le coffre-fort n'est pas encore retrouvé. D'autres objets n'est pas encore retrouvé. Donc, moto na moto mpe azali motema moto wana ebandi koswa ye moto na moto mpe azali abandi komona motema moto na ye bazoya nango tika eh, eh, ndenge wana mama mposa Hillary Clinton Isabelle Basende euh, Nina Gucci Anita Milan merci beaucoup Suzanne voilà Maurice leader bon natiki bino na moke ozwa ngai ozwa ye eske ezalaka Patrick Malwavengi Global Express na kutu bana ya afrike esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express Angola Brazza Kinshasa boza na problème oyo oza na besoin ntina biloko Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso bakifunda nyonso na lokeno na Angola owapi Global Express bino bato bozali na kisasa soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Mbaloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto olingi kotinda biloko ekela na Afrique mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Leon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda ba colis, toza na ba fret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe ba petit colis, ba colis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express, ya Marwa Fengi.